Baye bazalaki na messe lelo bayokaki ndenge nayembaki nzembo oyo Petit Roi Sakaki. Nalobaki sikoyo tokolela solo te ke oya kei aza yanga emeleya biso. Sikoyo tobanda koloba oya kei aza ya biso Papa Wemba. Sukala bolingo tala nyakomi okende botunani na yo sina kubibisaka abayaya motinda okende bakomanaka na moninga ayeyeye nabanane mobeko okende na nsima ebatela bolingo na nsima ngo yeye wana yeye bibi amazone marianosa mamalela mama bibi mama mote okokisa moto lokola ngai napesaka nyonso bapesaka yoyoyo. Mama Gigi. Petit Rocher abeta ndenge toyelaki Papa Wemba, soko abetela biso Papa Wemba alongwa. Petit Rocher acheté wana $100 na Makoko makasi. Bonjour na bino bana poto. Lelo le 24 avril. Le 24 avril, ano ya Papa Wemba depuis que nous a laissé, depuis Papa Wemba kufa. Tomekosala balade, totambola na quartier bien sûr ya Papa Wemba na Molokai, na Matonge précisément. Totambola na Herman Emporio na caméra na biso ya cleboa.com. On va le faire pour vous, chers internautes. Tokotendre micro na biso na bano nyonso aluka loba, dire un mot gentil mpona Papa Wemba. Voilà, parce qu'aujourd'hui c'est le 24, un an depuis qu'il nous a quittés. C'est cette icône de la musique congolaise. Voilà, alors merci à mon boss déjà de la nation de Star, merci à Pichou Mongaya Madiva, merci à Papi Gun, merci à Herman Emporio Garçon Slim. Merci à vous tous, chers internautes. Voilà. Quand je venais bien de le dire, totambola, on va le faire de la cité, totambola. On va prendre quelques gens au bon, bakoloba, na compte à Papa Wemba depuis qu'il est parti, depuis qu'il nous a quittés. Na cadre balade na biso nde toando tambola, tomoni bandeko na biso balati bilamba bareprésente Papa Wemba, donc na tenue to se permettre totelemisa bango. Bonjour mon frère. Bonjour madame. Un mot depuis Papa Wemba tika biso, po tomoni ozo représente na bilamba, donc un mot mpona Papa Wemba oyo aza icône na musique congolaise. Ouais, wana aza icône na musique, aza icône na momba bilamba. Donc oui, il faut osalela ata monument. Lelo eza journée na ye, inane na ye depuis akufi. Donc mingi oloba eza te mpo tooleleka. Donc boye déjà elasaki toolela papa po ye aza lokwa maître de l'école, biso tozalaki baélève, maître akufi. Donc faut tobimisa bamayele tout papa apesapesa biso mpo maître alisu te. Yango kana na lelo kaka toke na rouge mpo abaki ya likambo ya rouge, réseau Al-Qaïda, mais oyo baguerrier combattant Cour suprême taka banda leyelela papa monde entier, seke 24 communes, 23 communes, tout baleli. Mingimingi aloba ye te, Nzambe abatele kaka place akei mpo asali ya mingi mpo na biso bajeune, abakisi ya trop conseil apesi malgré bilamba, mapesi mpe baconseil ebele etake stratège, professeur, maître. Tara ye mo anomi benga maître de l'école, biso baélève faut to retenir oyo ya malamu, ya mabe totyango mosika. Nasepeli. Bonjour, ma soeur. En tant que Congolais, babi organisation ya un an ya Papa Wemba, sensibilisation eza makasi na Côte d'Ivoire par rapport à RDC, yo moni ndenge? Bon, toutefois, merci d'abord pour la parole. Organisation, nakoloba organisation eosalama makasi kuna, oui bien sûr, parce que papa azalaki papa na biso bien, akufi kuna. Yango wana mpona kohonorer, na cadre ya kohonorer ye, yango wana balingaki un peu basala au moins manifestation moko ya malamu, ezala un peu fort, un peu puissant par rapport à biso. Mais biso mpe toza na biso bana Kine, papa azalaki papa na biso, tokosala biso mpe organisation eleka nango tranquille. Mais là-bas. Soki basali mpe eloko mwa ya motuya makasi, bon, coup de chapeau kaka. Biso nyonso tona mawa, mais eza mpe esengo mpona lelo, parce que ça fait déjà un an depuis papa akei. Donc plaisir ezaka ya makasi et j'admettrai que non, même si basali eloko ya monene kuna, lokumu ezongaka epa Nzambe, mpo eza mpona honneur ya papa. Ekoma ya bango obligation chaque année. Loka papa kufa kuna, bango nde basala ya makasi, biso nde esala eloko ya pete to ndeni? Bon, wana eza nango kaka na cadre ya cadre babouliste, parce que kuna mpe babule ya mboka, babouliste ya mboka, baartiste bango mpe bayebi masolo yango nde eleka. Soki babeti eloko moko ya mabe ya moke makasi par rapport na biso ya miso, mpe bakofute. Mais il faut babeta mwa eloko moko ya motuya mpo bafute te, mpo sango mpe panzala na monde entier, parce que eza cérémonie moko eza suivi na monde entier. Yango il faut basala mwa eloko moko ya bien. Mandoba, qu'est-ce que tu retiens de Papa Wemba? Ben, papa, pour moi, je dirais, ça fait partie de mes idoles. Parce que je lui ai connu, na connaîtra étant nazala na moi moke, et maintenant je suis déjà, on peut m'appeler déjà papa, moi place mosusu. Pour moi, c'est vraiment un père. Je le considère d'abord premièrement comme un père. Et deuxièmement, nazo considérer lokola mon artiste préféré. Mpo ayembi banzembo ebele, ayembi banzembo ebele mpe eteyi ngai, eteyi bato pleinement. Pour moi, je le considère vraiment aza mpena papa mpo na ngai. C'est ça. Merci. Ok. Bonjour chérie. Ouais, tomoni kaka bilamba olela papa. Ouais, tolandisaka idéologie ya papa. Papa akufaka, atiki biso na idéologie, et alors moto akochange biso aza te. Mingimingi tolandelaka idéologie ya papa. Lelo un an ya papa yango, délégation Paris toyoke tobukaka este wana, et puis tozwa trophée na biso, tozonga nango na Paris ka nde tolingaka. Merci na journal lelo, merci parce que Seigneur akomisi biso jour yango, mpo ebele bakomi te. Nasepeli somo disquared bajikin baoya baotoka. Eloko nini boorganize? Bobukani, bosali concours, concours ya bilamba commune par commune. Explique biso no eza ndeni. Ouais, concours eyali, chaque commune baobimisa bato na bango. Neti biso Bandal, tokende Matonge, parce que événement eza na Matonge. Ouais, toke Matonge na part na biso bana Paris, tokeyeka événement, wow. Remporté? Oh, coupe ya trophée roya vraiment ya solo na Paris, blague écoute. Merci. Ouais. Merci na liso mokonzi. Merci à vous, très chers internautes. Comme je venais bien de le dire, toye sikoyo na kati ya Molokai, na kati ya Matonge. Merci Papi Pongo na oyo nyonso. C'est comme une fête ici. Tout le monde est bien habillé, basapeur, embouteillage. Donc, on a vraiment du mal pour tolekata. Comme vous pouvez bien le voir na nsima na ngai, eza podium. Bayi batie liste te, batie liste te. Nyonso oyo asepeli obeta, amati, abeti mpona un an ya mort ya Papa Wemba. Et puis voilà, parce que eza icône ya musique congolaise, donc bahonorer, tout le monde est là, baautorité, bakonzi nyonso, toujours pas citer le nom, bato bazali awa, ya la presse, ya tout le monde, et nous la presse aussi, cluboa.com, on a accompagné Papa Wemba na un an na ye. On est là, c'est la fête. On est là, on va essayer de prendre pour vous les images. On est vraiment là, tout le monde qui va prester sur ce podium. On va essayer de capter pour vous les images, bana poto. To memela bino yango na ba to tokoya ko assister mutu nyonso, tu nyonso azala vraiment ouverte ya ko toko poser ba question. On est là, donc ambiance surtout pour na bino, voilà. Voilà, ensemble avec Herman, on va faire notre travail. Merci à de la nation faiseur de stars. Na butu, hein, to meka ko lukela bino ba information, voilà, merci. Merci à vous tout le monde. Merci à vous, très chers internautes, de partout vous nous suivez. On sait que vous nous suivez de partout, partout dans le monde. Vous êtes scotché na cleboa.com. Nanga Fatou Soudila na fi ya Laine. Olelaka ela Papa Wemba, tomoni elamba. Yo yebi kaka biso tokolela ye na mvwatu te, ye mokolo bilamba tokolele kaka. Yo yebi kaka wana papa na biso, Papa Wemba, ye ayemba biso. Biso toza bafille ya disque, bafille ya Laine. Ah, bafille ya disque, toyoka nde bino. Biso oyo bafille ya Laine, bana oni britannique, toutaka Matete, toyaka na Matonge, tozalaka na papa, tokotika te ntina une année. Toye kolela ye lelo na biso ensemble. Toyaka na mawa na motema, ye azaka papa to na motu mosusu ayamba biso bien lokola ye te, aza immortel. Tokolela ye na une année, tokolelalela kaka ye. Un mot mpona organisation nde esalami nyonso, yo omoni eleki ndeni? Organisation eleki kitoko, organisation eleki kitoko. Taka papa fo organisation eleki kitoko, organisation eleki kitoko. Napesi organisation merci, merci na organisation eleki kitoko makasi. Ngai Nadia Mokelenge, na représente commune ya Matete. Bafille oyo yoka papa oyo babwaka, bafille ya disque, touti oni britannique. Donc depuis tobotama Matete, tokutana déjà oni britannique, donc touti oni. Ozolela papa, elamba. Talaka elamba. Donc so tobaye tobeta mpe tonga tobeta, mais tolati mpona honneur ya papa, mpo ndenge akufa yo oyebi ka ina nene deja yango. Donc toye kolela vie na biso donc ya motema tokaka mpasi ti lelo. Merci beaucoup. Ok, d'accord, ma chérie. Bonsoir, Papi le Prince. Ouais, bonsoir, maman. Oye, ah, oye, bolelaka papa mpona un an to ndeni? Ouais, en tout cas, lukuta mabe te, bana poto botala biso, bato bayebi. J'espère que papa aza papa icône na kati ya monde ya miziki. Lelo na minute auti okokisa une année, bato tu bazolela, monde entier ezocélébre. Mais ngai, à part nao na mawa miziki, aza papa leki propre ya ngai. Naloba yango, bato bayebi na si grand frère na ngai Chevin Bem Lobobo na Paris. Tant papa akufaka, jour bakokunda papa, moto aluwaka sale ya grand frère na nga archevêque Bem Lobobo, aluwaka na Saint Denis mpo balela papa na dignité. Lelo awa na minute oyo, comme eza une année na ye, tozo rendre toujours hommage epa papa. Tellement tokutani na bino, yango na profite na occasion na kombo mpe ya leader na nga, le roi de la forêt. Donc tozo présenter toujours ba condoléances mpe de cœur na famille ya Viva la Musica mobimba et puis famille biologique ya papa. Donc tozolela, donc motu azolela awa. Donc nde na ye boye nayaki vraiment mpo tozolela, naobima kutu okutani na bino, esali nga mpasi. Donc esali nga mpasi vraiment, yango nayesa bana poto nayike masa na nga Alfred Kasa aza wana, toza na ye. Donc nayaki déjà ya kobima, mais en tout cas kozanga papa azalaki baoba monument. Yango lelo bomoni, bocomprendre ke papa aza monument et puis bapesa ye, bacouronne ya ye etant que héros. Aza moto asali ebele na monde musical. Lelo babiloko ebele na bapoto wana nde tosola nayo, c'est papa. Papa ntango asironamaki babiloko bamatonge, lelo toke na babelgique, matonge ezali, ozo comprendre, baretrouvaille oyo papa asala. Donc ebele eza vraiment, donc ezosala biso mpasi. Donc ngai naopesaka toujours bayinane na biso ya kotika papa. Donc lelo eza journée na ye, mais bandeko nanga, comme conseil, moni papa ndenge akiakedi ya kopema, biso sikoyo totikali na ngambu, toyeba botaka bamonima lowa papa Wemba aza te. Boni boni mpo na biso oyo baba oyo nzete ya mobeso ezwi boye, boni ya kokauka. Donc eloko asala na mabe na moninga eza te, eloko alukela moninga mabe eza te. Donc tout est vanité. Donc biso nyonso tu tokokundama kaka. Leader de leader ezaka Nzambe. Nzambe nde moto alongolaka souffle, akolongola nga, akolongola yo, akolongola mpe ndoki mwa alongi nga asanga mabe. Pourtant papa toomona lelo tozocélébre une année na ye boye, donc rien n'empêche nga papi nasala moninga mabe. Non, tosikoma yo na te nayebi na compte ya Wenge Musica, na compte ya Wenge Musica Maison Mère, bino mpe bopreste mpo tomona nsima na biso déjà papa Evoloko Lailai déjà abeta musique déjà. Eza a eza bato nyonso bazobeta. Na bino mpe na compte ya Wenga. A bato bazobeta parce que yo oyebi président na nga Werrason etant qu'ambassadeur de la paix. Bopreste mpe. Tokobeta na biso eza ke omoni, soki omoni ke le roi de la forêt na 3 jours na ye babetaki na papa Wemba, journée moko ezali ya bango na papa Wemba. Lelo le roi de la forêt abeta concert momi na Grand Hôtel na papa Wemba. Eza baarchive oyo bato mosusu bazwi lelo chance te ya koyemba na papa, ya kobeta na ye. Mais biso déjà le roi de la forêt bayemba bango na vie Bokul na 3 jours na Grand Hôtel. Donc cela veut dire que mama papa eza motu asala fierté, mama papa eza teke bayebi biso mpo papa ye moko dans leader. Donc ntango papa akei, yango mpo tokabwana na yo. Eza yango libre, okoyo mati oyembi na yo. Bon, eza libre. Batia na bango liste te o mutu boayemba. Te, eza makambo ata moto anikaka basani, il faut aya koloba. Ata mutu moko peut-être awuti Uganda, il faut koloba. Eza komaka motu eke batiela peut-être te motu oyo boye te, mpo motu adaye grand prêtre Mayas ve Bokul. Donc bato fo babeta yango. Na profite l'occasion vraiment, bato bazotala nga, nayebi ke na minute oyo mama na biso CDG Mampa tozotala nga, nazolela papa Wemba. Exaucé na Gladi, nazolela papa Wemba. Honorable Pichu Mbongo na États-Unis, nazolela papa Wemba. Maître Mata, nazolela Titi Mufuta, Papi Kibanda ye ya boga leader, naolela papa Wemba. Bandeko na ngai belema, nayeke bino na poto bosangani na bavie na biso barojani na baking Tekila, bozolela bagi malela, baprésident dole balela, biso mpe tolela papa Wemba awa. Merci, merci beaucoup. Mbisi soki mama Blanchard ebemi ye ezali ide na ide etrahir ye kanda ebale o bato bayebi mbongo kasi pasi na ye ebise motema na ye moko. Motema nanga eza te lokola zamba o banyama bazosila sala matanga be o. Président Papi Pongo, jeune leader. Jeune leader. Harimo Basakani, Harimo Basakani. Motema nanga eza te lokola zamba o banyama bazosila sala matanga be o. Oya ndeko konsole ngai. Oya korendre ma visite o. Omande na kungisi. Moko ya maiko ya RDC. Mama nanga alobaka na nga je motema mokili ezali mabe. Oui, je le confirme, le monde est méchant. Source ebimisa babolamu e bazipi yango na beto ya bilobela bamoni liki banéglige soso bakumisi mbuma bafingi nzete mama moboti mama tata mwana babimisi ye mopaya o mama kasi mpe motema nanga eza te na ebele akotika nalela jokese. Motema nanga eza te lokola zamba nyama nzete soka ya basalaka matanga te. Nabokule naleli ye pasi nanga na motema oyo ekei kasa yanga ebele. Nabokule naleli ye jekaka tete baba elilenge moloka ito yango teti ya sisa kulotulu alpacino teomona na tete o suruwe oyeke ayomonda o taflakitako selelelwa belemalue male emeneya. Merci, merci beaucoup. Merci. Ebale, ebale, ebale. Liloba ya père spirituel. Baye bazalaki na messe lelo bayokaki ndenge nayembaki nzembo oyo Petit Roi Sakaki. Nalobaki sikoyo tokolela solo te ke oya kei aza yanga emene ya biso. Sikoyo tokona koloba oya kei aza ya biso Papa Wemba. Yanga so nasengi yo kabela yango me na place wana tia Papa Wemba areprendre nzembo wana, place wana tia Papa Wemba, après bocontinue. Merci. Willy Kondi. Bino ngai ndenge ndenge ndenge. Bazolo bakontana. Kole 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 kole. La chambre de ngai JCK Kurka Kurka. Elobaki. Tolere na motema na kotere nalela komatama noki baloba banawe ya krokodile moto aza moti na sango ya liwa aza hémorragie. Ya korandela visite ongane na mbungisi moko ya bachef coutumier ya molope. Mama nyonga alobaka na ngai so motema mokili ezali mabe. Oui, je le confirme, le monde est méchant. Susu ebimisa babolamu e bazipi yango na beto ya bilobela bamoni liki baneglige soso bakumisi mama moboti na matanga mwana babimisi mopaya kasi mpe Bamama bauti kolelisanga mingi vraiment. Motema nanga ezaki lokola zamba nyama nzete ezokwea mosalaka nakokule naleli ye kasi nanga na motema oyo akei papa nanga Papa Wemba. Nakokule naleli ye jemaka nakemaka ebineleboka idoyoko etiasiza bulantulu alpacino leomona matete o suruweweke nayongona o natlaki kaka selelelwa nalemaluwe male emeneya emeneya. Natika kolelalelaka yango talanga yo moto nalingaka yo na yeyeyeyeyembo nayebolingo napangusa mai na miso na yeyeyeyeyembo bolingo na ngai bolingo na nga yeyeye. Bakoki koyebisa ye na bato ke bamonaki nga na moto ebongaki otunanga napesa yeno onikabi na mabanzo okomi okondo nzoto pambapamba ngai mobali na yo yo eteni nanga obombeli nga likambo lizwi yo na motema na motema sukele nga bolingo tala nyakomi okende botunani na yo tina kumbibisaka abayaya motinda okende bakomanaka na moninga ayeyeye nabandane mobeko okende na nsima ebatela bolingo wowo na nsimba ngo yeye wana yeye bibi amazone marianosa mamalela mama bibi mama rote okokokisa moto lokola ngai napesaka nyonso bapesaka yoyoyo napekapekela bolingo nanga mama Gigi. Merci, merci, merci. Petit Rocher, nabeta ndenge toyelaki Papa Wemba, so babetela biso Papa Wemba alongwa. Petit Rocher acheté wana $100 na. Fidèles internautes, merci à vous très chers internautes de nous avoir suivis. Toza awa na Matonge, hein, na village Molokai nde na noloba. Toye na un an ya mort ya Papa Wemba. Vous avez vu vous-même ndenge ba fêter un an na ye, bata bilamba ba ye, biso pe Cleboa toye na micro na biso na Herman Mpolo totamboli na butu tozwi ba risque ka po toyelukela bino information. Merci à vous, vous avez vu tout le monde, hein? Ndenge honoré papa. Bato mosusu balati ba polo, ba t-shirt na elongi ya papa, ba chapeau, ba maputa, ya la musique, bato bazo prester, ya Petit Rossi, tout le monde a chanté. Ba pesa yango liste te. So omoni kazalaki papa na aza icône ya musique congolaise. Eza nango permis, omati na yo, oyembi na yo nde bomoni, tomeki ozwa bino baimage. Merci à vous, trop cher internaute, une fois pour de plus. Merci à mon boss de la nation, Faiseur de Star. Merci à Herman Emporio babi lelo, hein, azalaki au four au moulin, abaluki mingimingi. Herman na biso Slim, merci Herman, merci à tout le monde. Une fois de plus, merci à vous, trop cher internaute. Moi, Tabita, je vous dis merci, à la prochaine.